C'est que la zone. Oh, il n'y a pas. Papa, le bi, il y a un cas, c'est que il y a un gars. Ah bon? Si bon, on est vendu pour voir ça dans mon île. Ote, yo, zala qui ou en a déjà, vous avez monté à mon bimba sous tende, single la pluie, token de na yo, token de cochon, maille, moka te la monte ma conangabi. Ah! Tango baye, à côté, à tomber ma boque, albi, j'ai un télémayak, un télém. Je suis abolongo, na chema bolongo. Papa, tant que je bolongo, ce que tu as dit, c'est que tu as dit que papa, squelette, squelette, squelette. Kaka, suki na mutunde zola, c'est pas mutu, pona zolo. Mais nzoto, ezate, mwana nzambe, ezate, nzoto ezate. Mais squelette, les autres mouvements, ils ont bien, ils ont yoka pebi. Abi fukama, wana fukami. Papa, wana tomboli maboko. Alobi, nzambe na Alexandre, adi na bala. Yo biki sakambala mi balete. Pe obiki sakandambute. Na minute oyo. Na lingi mwana mubali oyo. Ali apo moto basaki mungongo po biloko ekota na munoko eke na mungongo kitalibumu. Kaka siko seigneur fungola mwa balo mungongo. Papa. Na saka lwa mutsaji. Bulu moko bimi kwa lik. Bulu bimi kwa lik. Bana nzambe landa. Bulu bimi kwa lik. Na saka. Ko sale la nzambe na munokote ko sale nzambe na munokote na butu tango na lali boyo kasiko makamu na nzambe bandi na moni bato 4 balati bilamba ya pemba robi ya pembe kote ya boyetina se na zo tala bango bien me koto papa ko tala te papa 2 minutes après bato na ko kende na tala moko na bango a yeli susu. Na koli koli ayaki nango ezaki na tango na tango wana ba livre mo ba nouveau testament moko ya rouge ba lobi nangai lobi mokile ko kamwa susu to yeko tiki lo koli oyo nzambe wana nga na tiki tatana nga na mama nangai na yeko ta ba bwato eloko na kota kutu te na yebite liko na kombo na ye yo na kisu na muke oya bo mangai majiku te bominga te yondo bo mangai wapi o papa zela ko mona ko mona kala papa tous tuka pata moko alati ba biloko bunganga wana na bangonga ngelengelengelengele na sak na bo moto papa na kasongo lunda papa ale saki wane zane ke ko moko ezolo ba ai papa pasteur na yeko tika kisi na ngai pana yo pona ngai ngai pena sala nzambe na bi abeso ko kokanga papa na kokoka na komo na Yesu yaka nango changu awo changu awo. Naka songulundi. Bana na nzambe kosakana te. Yangwana omona ka ngai papa lika mona nzambe na masumu aza vrai ennemi na ngai. Mwana mama kobuka na te okali solo Mama Justovitz yene coach le poste ya nzoto na bino. Ayena bakisi ozo traiter ba tempo. Banduta, papa kona nene na nene opesa kambindo pe bosoto na kati ya ndoto na bino Loko la poche des yeux, ridna elongi. Deisima, o profiter na cash ne okoma ko bom melongi. Okoma ko ke la ndoto na osoni. Ko buka na te, luka kaka mama Justovitz, o kozonga leke leke. Mwete mwete. Ku mama na ngaye. Babi mama Justovitz azo soigner nyoso etali lo poche ya ndoto na bino. Yo mutobete la batampo. Et ça la kèze en vete si la gâte. Et le nyen zuluka. Et comment le comte batou mena de pour makala. Yaka pote bi docteur Zaka Kamoko. Coach Zaka Kamoko. Kozoe et zan en facile. Azape na Facebook. WhatsApp. Basit nyon sur internet. Ce qui est le nom de produit nae. Livraison en moza partout dans le monde. Tobeta www.disnovit.com. Azoce la paix contributive. Tobenga biso awana. Plus 44. 74 24 025 737 Nabwane Lissousou plus 44 74 24 025 737 Balapa. Vérité et réalité, votre magazine. Mesdames et messieurs, vous qui nous suivez sur votre chaîne d'attache Nouvelle Tendance Télévision, bienvenue à ce tout nouveau numéro. Nous traversons le mois de janvier. Dans quelques jours, nous allons devoir dire au revoir à ces mois et entamer le tout deuxième mois de l'année 2021. Cette année, certainement, une année où nous avons beaucoup plus de souhaits
que nous puissions réussir et surtout cela et les désirs de tout un chacun. Merci infiniment. Bonjour, bonsoir. Nabino Bandekoutou Obomesana ko Landa Biso. Merci encore une fois de plus. Na Bandekoutou Oyo Basoutenara Biso, le commandant chef Blanchard Kadhafi. Yadjani Sita, Tungan Poutoubanga Mitchour depuis Suisse-Irlande. Merci infiniment. Merci encore une fois de plus à Maman Marie M5 depuis Liège. Merci à Chouchouna Tatila, véritablement femme d'affaires. Et nous penserons à Maman Brigitte Malélé également, qui nous suit. Bandekouza et Bélé Oyobota Larabiso, infiniment merci. Merci infiniment de tout cœur. Naba serviteur de Dieu, nous surtout Oyo. Bakouswa, pour soutenir Biso, ou Babengaka, ou Apesaka conseil. Enfin, comme ça, là, et qui n'est malam. Souvenez-vous que 2021 est l'année où il y a malam, malam, ming, il sous koleka. Nous précisons la prise de vue. Vous avez Gédéon, là, qui est là, derrière la caméra. Merci à l'assistance de John Andouzi. Clin d'œil spécial à Jordan Panzu, qui assure la réalisation de ces grands magazines Vérité et Réalité. À travers ce magazine, vous avez le temps de découvrir beaucoup de choses. Aujourd'hui, nous continuons la deuxième partie, bien sûr, avec l'homme de Dieu, Odeja Boyebi, Oyo Akobet Labiso, Parcours Naïe, Nanzambe, et Sika Onzambe Azoye, et Sika Kuta Nanzambe, Namakam Onyo, surtout Amoni, To, Azako expérimenté les longs et parcours Naïe, Na Jésus-Christ de Nazareth. Il s'agit bien du pasteur Bolanaki Awa, Jean-Jean, Bwanda, Kasobu, voilà, notre papa que nous aimons beaucoup et bien et encore de retour pour la deuxième partie bien sûr de Vérité et Réalité à travers ce témoignage. Homme de Dieu, papa Nabiso, Mbote, Peboé, Malamunayo. Merci Mingi Bana Nanzambe, merci Mingi papa Lendele, na chaîne à Nouvelle Tendance, na Basali Nyonso, Bandeko Nangai, papa Cameraman Nangai, Azali Bosso Nangai. Je suis technicien, papa Gédéon. Je suis un technicien, papa Gédéon. Je suis un technicien, papa Gédéon. Papa Tikan Zambé, na Likolo, Ape Sabino, Posa, Motema, na Bino, na 2021. Nyonso, Bozani, na 2020. Bon récupérer en grande vitesse. Amen. Vraiment, merci, papa Alain. Merci. Papa Jean-Jean, avant de continuer la deuxième partie à témoignage, na Bisso, na Lingaki quand même. Témoignage, première partie, les kinés, bandeko quand même, c'est peli, batou, bameki quand même, pour encourager par rapport à Moussa là, aux autres là, parce que c'est pas facile pour dénoncer, bah, œuvre et ténèbres, pour mettre en haut à nu, enfin que, batou, nous surtout, bah, Moussa là, ma béo et Satan. Papa, l'endengo lobby, ils ont le peu singanze là. Na benga mina ndenga mukete, na kota nga ta kombo mine mitan. Na mboka ya Hollande. Papa Bompeti, ngayo na zongi na troisième partie to deuxième mosenga ki ngayo yo na papa Lendele. Tika nzamba pambula yo. Pasteur Willy na mboka ya Suisse na mama na ngai Melanie. Tika mbote belé, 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 belé. Sœur Verline ba mama na ngai ba papa na ngai nyonso bana mukimo bimba. Nzambo ya bino lelo na posa na bosenga na bino papa na ngai Alendele. Ache lingai ba possibilité nyonso po bolanda sika sikoyo lelo soto benga pasteur oye ba ndenge nini na komaki pasteur makambo nini na moni po na yebi na ina banda témoignage sikoyo esika na suka kitango toyembi nzembo ya kuma makuma skelete telemi e bandi ko beta maboko mama oya botingai akweya ka babenga suki senkope suki kaoso ke vanu na yebi na ngai te akwei. Bato mususu bayaki libanda papa ale bakweyi musuba kolela bazako comprendre te papa Jean-Jean wana nguya nzambe ko se manifester yo bandi ko sentir à partir ya akumama akumame basi akumama à partir nzembo wana tout izala ki ndenge nini papa ezana nzembo mibale papa ale ezana nzembo mibale na kasoki na vai na nda ku même so na ju problème na sokana nzembo wa ezali oyo bana nzambe koyemba eza ministère mubimba eza prière mubimba makasi koleka takoloba koyemba hein soki na kanisi tango ba diakre ba yemba balubi dima Yesu dima kaka
nyonso ekobonga soki soki yo ndimi Yesu ndima Yesu ndima kaka nyonso ekobonga soki yo ndimi ndeko na muto atei na muto ayembi eza ndenge moko alobi yo ndima kaka soki yo ndimi nyonso ekobonga quel que soit grandeur à problème na yo quel que soit talanga imoto tata ya botinga ayina serke evande basi batongelinga chapelle batye ba misimbe tu libanda batu baye balobi bon sikoyo tokeyi balobaka petro nzambango ya bango ya makelele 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 wana basambela ya tata wana edina bala lelo soki mwana mbalo ya telemi biso petro ko ibandi bala na nzamba soki na eglise ya nzamba la ma pompage tout ce monde là mingi tosi tokoli biso na bango touti a partir moko na telema kezaka un dimanche tangu na telemi badiakre wana papa na ngai Alain bazalaki seti na deux pasteurs pasteur ngongo ana chwapa pasteur mulendanda akufa azali na kisolokele mais papa soki lelo na telemaki a travers mabonde na bango eloko esalaki kuna papa zaki nano union bomoko pasteur yoka ngai évangéliste yoka bishop yoka apôtre yoka yona ba collaborateur na yo na sima est-ce que bozaka bomoko po force église et la pasteur na ba collaborateur na c'est-à-dire ba diacre na ye il faut botana no mutu moko molimo moko esprit moko pensée moko donc zambe pe moko mais soki bozana divergence ya makanisi to ye esprit boko salaka eloko moko te ba papa wana bazalaki sept na ba deux pasteurs na bango titulaire na adjoint mais l'air bayaki tangu babandai koloba yeba batu papa ba koyemba na munoko ngana zoka ba accorder zo ko accompagner bango na ba plafond bazalaki na nguya nini batoyo na yebite ndeko mulingami na ekeko biso tozali na obiso tozalaka wana yo moko pasteur yo moko diacre yo moko apôtre zwana no balance ya makambo na zoba lobali kambo papa azoloba na wonga na zale lo eske makambo esamaki papa eko sala melangai point d'interrogation papa tangu na telemi yaya na nga wana aben konkwatika biso ke sona me repose en paix aza ko comprendre te mais bomoko union même na société même na famille même na wapi papa soki bomoko ezali boko ko yisa miro yo longwa wakende kuna yo kuna yakabu eko tambule po esika bomoko ezali nzamba zalaka wana esika mikakatano pena makambo etondi nzamba papa wana kutwaza na yete yisa total ya nzambe ba problem ya mwana ba na nzambe basali na nzambe na minito yo foko zala na molimo moko na ba collaborateur na yo ndoko mona makambo esalamelanga eko salamela yo papa muktongo etani batu baza ko comprendre ba ye batango na biki ba musuba kenda ka ndola bangote balali kaka wa papa pe siko compagnie a lobi les marchandises vendues ne sont ni reprises ni subini balo baka wa siko yelo kwa ngwe telemi wa ngana zotala siko seke yo nazotuna oyo nino papa lobi yaya kasi serke yo iza ya yo ngabi ambo siko bongo poni evanda pourquoi bo yo sana ngini ote yo zalaki wana deja yo zaki mutu ya mubimba susu te nde sengela ki tokende na yo tokende ko chona mai moka tela mote makuna ngabi papa nazo comprendre te tel me sengwe zali na zasu en vie siko yo mama na ngai alobi bon ndenge esabo eske ya solo pe mwa mbalo alamuki papa mama makambo nzamba salaka batu moyo analize yango ezalaka te papa na ngai mama vandi abi eske mwa mbalo aye penza ya solo to akozonga ba jeune na quartier ba lobi biso to kende te ba changer poste bi ava tondima il faut tongo eta na tomo na zobe azolo bakaka papa butwe ya kate papa ale butwe yi ba yesiko na biloko ya mukili oyo mama na ngai lamba grand sœur na ngai lamba ki azali aza kutwa veni kinkela waka pembeni nzinga nzingao aye alambi biloko akole ya mukili oyo alamba kanga a l'époque ba mbika tena ba mbisi papa na meki na che biloko na munoko lokola gorge oyo ba blokaka yango banda na teki biloko papa po guti ya soye kita problème
problème. Si koyo kali kamba ko kamwa. Mama leki nanga wana yeka ke spray ko yakaka kati na ye. Alobi non. Tomoni ore to kumbena munga anga pote mungongwe fungwa ma tozonga kaka tobega ka batu na nzambe wana baya. Mukolabaze mukwakili tite. Leba komi kuna bakutaka ka papa wana oyo apesa ka lopango na yeke basambela ka papa mutamba masele. Kesso na me repose en paix. Ye moko mutazaki wa pesa kijura ki tite. Abini note na ye mwana ngoto che biloko na munoko. Eza ko kitate esko to yeko benga yo. Papa wana telemi na mama leki na mbanda mama na ngabaye. Tangu baye akoti. Atombe le maboko albi. Jean telema yaka na telemi. Na che abicha abolongo na che mabolongo. Papa tangu na ko che mabolongo soki otali ngai ko babino no nzamba za likolo papa. Skelete, skelete ya skelete. Kaka suki na mutu ndezo la kisapya mutu pona zoloba. Mais nzoto ezate mwana nzambe ezate nzoto ezate mais skeleta ni zosala mouvement ezolo ba bien ezoyo ka pebi abifuka mawa nafuka papa wana tomboli maboko alobi nzambe na Alexandre adina bala yo biki sakambala mi balete pe obiki sakandambute na minute oyo na lingi mwana mubali oyo ali apo moto basaki mungongo po biloko ekota na munoko eke na mungongo kitalibumu kaka siko seigneur fungola mwa balo mungongo papa na saka lwa mutsa bulu moko bimi kwa lik bulu bimi kwa lik bana nzambe landa bulu bimi kwa lik na saka papa bulu bimi na fungola mungongo pe na changwa loko la lik ndenge banda limoya na pete pete bulu mbala moko alobi boya sikoyo. Avant tout, ça y est, biloko normal, chauffer moi maï, mouke bo pesa, mais la gamme ya pam. Babite tiè en termous, babi bo voya na ti. Papa, bate langa ta sa ti, na mela yango, albi si boya na lipa. Bandeko. Ko sale lanzambe na munokote, ko sale lanzambe na munokote. Toke na église, pona loyenge ya ba voisin, oke na église, pona likambu songol, oke na église, pona intérêt songol. Bien aimé, soko lati yesu. Aussi bien à l'oquette. Tikala koye bake, nyonso zo senga pa na nzambe wana akosalango ali media. Tata wana bayake so ebelete. Aye yemoko. Diak, papa mutamba, kesso na mbreposa. Mbuba wana bilu kwa liki, mungongo efunwa papa na sentir pe nzoto pe voie respiratoire, comme na normal. Baye na ti wana na bandi komela, ngai mo na bibo pe sangalipa. Ler wana ma pezalaki, ila ina deso ta mapa, ngwabi. Ngwabi akusaka quelque part ao na kitambo ao. Na lipa moko munene bakobenga baka sa. Yaki na ipa lipa munene penza munene. Papa bayela nga baka sa wana. Meza ka makasi ya papa. Papa ale. Mama na wana nzala te. Na zo koti sa na ti wana zolia batu bazo ka mwandenge na zolia sikoyo. Eh ba nde ko boya kotala ba. Do mutu aza mutu andimaka ka te mutu akomprena ka te. Po makamu na nzaba komprena ka yango te. Onza mbasalaka. Pona bato amokili ezaki bolema c'est la folie mais nzambe papa linga ba défi ndenge wa nale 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 siko nde ba esiko na biloko ya nangana yakina mama nanga na bandiko lya mbika wa nazolia nazolia na melimai ezaka ba e moko se pousa poko na melimai papa wana tuninga lobi ayisinga lobi munde na zokende boy yesu asia biki sho mobimba nyoso liko sala sala nyoso ko loba loba nayo. Akei, papa, atikale. Leur butu eye bana na nzambe. Siko e papa lobite, bocha yeko na chambre te. Botike kake sika zalaki wana. Bongo siko yo, totala katoke ngela esike, relema tongo yeko tana. Liale ndi siko yo. Yesu abibo se. Dute zaka. Dute zaka kabandimite ke pafwa e zaka mswa la mukibo ya indeko la kabino ake. Papa, epana yesu mambako la kezate papa ale. Abiki si, aseku si, termine, termine. Amen. Lera lobaki Lazare sort azongela ki mo wana deux fois té mo mususu ala ndisa kezala ki elobi délielé bien aimé tika témoignage yo et délié pe yo. Amen. Amen. Naibi ke yo suko parfois do tambla oza bien lié na ba chaîne ba minyololo na zoye bisonde ko isifika ndengo zo landanga ya uzoyo kanga ye tika penza mba délié pe yo. Amen. Makambu no fungwa ma vi na yo fungwa ma finance na yo fungwa ma pour mon appel au boko na nzambe tango mon boko na nzambe omunde na zolo bao ko vanda na télévision ko loba ezali moyen
et qu'on appelle Mbongo ça y est on peut na ba chaîne lokola nouvelle tendance boye futelanga le papa la ngote ya kuna mukona mukolo che bambo no wana po nzamba zo peso mbongo ebele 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 ndenga pesa nga bomoi apesa pe ordre ya soki na sengili ka muna lobeli yo esalame lipeyo na kombo na Yesu amen papa le ngayanga inalali wana salon kaka na salon kaka batu pe batu akacho boto kende tu to vivre makambo agaso soki tongo etani nde wana tondimike abiki papa na lai lokwa moto nyoso yana nga wana ya sango pe ayeli susu ayeko fanda papa ya kisema bakengela ka ngai na lali na butu tango na lali boyo kasiko makamu na nzambe bandi na moni bato 4 balati bilamba ya pemba robi ya pembe kote ya boyeti na se na zo tala bango bien me koto papa ko tala te Limiero wapi? Eleki. Eleki moya utala ba 4 za te ba. Ba manje. Ba ye. Ba ye ba le bon. Lamuka. Toya wabiso, toye po na tope sana no ba tem. Bien aimé ndena iko comprendre que mondimi ya solo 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 il faut okota na mai. Ba lobi toye ko peso ba tem. Papa ba sali nini ba toy. Ba ye ne loko moko ezan ti ba cha mu pepe on dirait et comme le quoi dingue. Ndiye loko mwa piscine boye namuna mba moko bachango wa ba fuli yangu pepe mbala mona maye bimi ya bien propre babina ngai lamuka le na lamuki na labira pongi na zota la pe batu batelmi kate na muni pe na tala bo kota elo mwa yota la bango ezate me kota ya sawa na zomon babi yakawa toye ko batize yo pore kamuna nzambe papa na lamuki na pongi me na zomona batu ana 4 na misu na ngami bale boye pena zoka ndeba zolo banangai kuna ba papa balala pongi na bayana ngala balali yozo mona maka ngana zo mona peto zo solo la face bana na nzambe makambo ya nzambe komika mutu alali tongo ya lamuki alibia komi songolo pakala songolo pakala paste so nani toke bana yango toke bana yango toke bana yango bana nzambe toke bana makambo yi ezana muso avandi kwaza na mbongo alibino atoyika kangara abina komi ngai moko paste Atongiro kwa mwai na biya tenga imora ko bishop bien mais papa ko yoka makambo na kata makambo yo bazui ngai moto babi boyaka moko na bangwa ye azui ngai akoti na kata mai ana ye moko azui penga bikota wana koti liboko na ye yo doki mutu na ngai yawo ile boye asai cha kumbi bebe ko mena ko telema so basalinga boye ndeka batsa moto alobi Ozo kufa na Yesu elongo pe ozo sekwa na ye elongo akitsia na mai 3 fois une fois azoloba 2 fois azoloba 3e fois esili le na telemi alobi kitaboy tango na kiti papa nazomo na sikoli boso na ngai kitaratala moko munene nazomi mona sikoli ngai moko Ler bangonyo so bayi bashuka maboko na bango bacheli kwa mutu ba bandiko bonde ba bandiko bonde bakati amen natala kitatala mutu na ngai moto moko ezopela alobi bo loka to sisi ko batisa yo to zonge meza na message moko ekoya bango bake na bango na zongi pesi wena pongi na lali na lali papa 2 minutes après batwana ko kende natala moko na bango ayeli susu na koli koli ayaki nango ezaki na tango na tango wana ba livre mo ba nouveau testament moko ya rouge ba komango Gédéon ezaki na ba livre mo na ba cœur de l'homme ezaki ba don mo gratuit ba livre wana 4 ya rouge ezaki ba nouveau testament 4 ba mbala yango bien ba lobi na ngai lobi mokile ko kamwa susu to yeko tiki lo koli oyo omoni kado to yeliyo makambo ezana 4 nde vina yo nde mbongo na yo nde sante na yo okotika kolobelango mukolo moko te tikino nzambo ya bikisio akorapele yo makambo yo yo izana kati ya mikando yo bapesi nga baibo lala bajua ngo basenti batomboli nga bachenga ngo bona panzi papa le tongwe tani 5h 6h papa rubia fana kende musala bosa la tipo nandi mabopesa ali apona kende mutema makasi Yeye nanga wana ya be. Abe nkonko. Ape mana kimya. Le raye abibo. Jean na la mswabite nga bi nga mona la muka.
na longoli dra siko na lamuki na vand ngai moko pe na tali na moni elo mo bambalé bambalango bien na simba bo papa ngabi yaya tala siko grand frère albi oh abi papa yaka na notal albi tala ikamba ka mo biloko jean lamuki bo etukuti na panzi na yaya izana mbetu koli ya ba bible one. Oui. Balobi non, bo simba ngote. Mota mokili papa, et si ka iba ka Valeria moto na Nzambe nde wana. Ote bo simba te, bo simba te. Mais na kamwe ya na ngana za be. Do po na ye nyoso ko mika na batu wana ya Nzambe malamu wana. Bien aimé. Eza n'église moko, eza na force le ko l'église wa. Papa, songa na zolo bawa, force wana. Abina alo bela bino théologie na kota te. Ba makambo eni na kota te meboko yoke sika nini zamba sali makambo. Bake obenga bango. Siko ye pasteur papa wana Dieu merci. Balala kape na ba pasteur ba yasa ba veye na bango. Pasteur ngongo mulenda. Babi nini su mama wote. Kuna alali kaka boble ramuki na tongo. Tukuti liboke moko mikanda kuna. Mikanda ya bozo pesa gete wote. Kutu eza ya sikana mutu asimbite. Ya umu ito simba na Yesu ezate toko biye kubenga bino. Bana na Nzambe. Ah, Nzambaza bien, Muninga. Il faut que linga eri nyoso, hoza la Muninga na ye. Boyo kalikambo kokamwa. Oyo bato amukili bako kokate, bako eba sans nangote mepa na Nzamba. Muna uloko apete, ya pete penza. Basali na Nzambe baye. Leri baye, pasteur ngongo alobi, ah, mebili bozo kamwa. Menzamba lakise nzela kolandati. Oyeza Bible, oyeza mikana Nzambe, oyeza boye. Tokumba nanu yeto matana monga fula e pan Thomas koyi. Po wana muza kuvana monga fula. Bazwinga yuwana na mikanda nga wana. Loka papa za ina mutu katiso na mutu kale monga fula. Tayo tokomina monga fula e pan Thomas kuna lopango ane kaki chaque fois na batwe bele. Batunda kaka. Ler tokomi muzengo ngwa ABC papa Nziaba. Ndaza la charge ya sécurité papa Nziaba. Na ba papa Luvwezu alobi toye na moto yo nzamba biki saki na pompage akufaka la muki eh mbamu bakwisa muze baye na moto yo kakisango ke babika moto baye ne libanda abi boko tsaye mbala libosolo mona tata wana bande wana zalaki na nzoto a moto mazalaki nzambe longona bato na kusalu verite azalaki na nzoto a bo moto mazalaki nzambe elongona bato mozaidi na bala ape manaki ma papa na ngai le na koti na atsalika loboko boye ngana kali maboko ne mangana sima boko ne mibale boye avant to vandinga na ye 2 ou 3 minutes alobili kambute maloba papa na lobaki alobi hii ni Mungu tu ngai kiswahili na kana ngatabi hii ni Mungu tu Mungu anafanya kazi yake suri yake me hii ni Mungu tu donc alobi oyo Nzambe kaka Nzambe sali makamu na ye amen kiswahili ngana kana ngai te. Lera lobi boye azui atenga na tola ya mbinga boye. Ayambinga ba vandi nye na monga fula. Wana mama na ngai anviko e muze bano bakola kiza night. Na mwana atika biso pefa. Bango bazalaki. Muza tsalinga boye plus de 4 minutes to vandinga na zolo batenga tsala mutu na lipeka nayo. Na monga fula. Papa Louvezo azali susute papa nzia baate papa tuzumina zate bazalaki wana bokilo na ngai papa na wezi dada bazalaki na tumba shaumba wana tumba zoe msa nzembo na chwapa papa lera silisi ayebisi papa tuzumina alobi hii ni mubili ya kabisa mubili oyo motei ya solo amene. Mubili ya kabisa. Mubili ya kabisa. Maloba papa na lobaki. Ah, Nzambe na Alexandre na balozo lukumu. Bien aimé, boyo kani kambo. Ba consacrenga spirituellement. Alobi, azolo basiwa bi okotambo la mokili mubimba. Wana papa tuzumina azo interpretenga sona lingala. Abi papa, koko alobi okotambo la mokili mubimba lo mwe kutumbisa yo, esate. Pe kombo ne kende musika bamboka mususu okonyata yangu kaka na makambo na mikando abi bino bobangi mukando oyo kasi nde ya ye bomengo bapese yango wana bomengo na yango wana esili papa
si quoi na bomoto a pesi ordre boke ndeko baptisé bana na nzambe batem ezali kambo munene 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 penza munene batem ay boke ndeko baptisé pasteur pasteur ngongo kende ko baptisé ye nayo kasango bo baptisé lobby soki sili boyene na chwap bake ba baptisanga na maya mangungu na pompage muta baptisanga ye fe chimanga muswaswa akufa ye muta remplacer Moze Katumba lokola provincial na Bakongo a baptisé nga ye sili papa mukolo ba baptisé nga na bomoto nayo kanare na sangisi ba jeno basalanga ngai ba mbunda wana ba mingi bakufa mingi pe bazana biboya nabi bandeko soki na sala ki makambo na luka ki mbongo me na minitoyo to bongo la mitema babu oh to bongo la mitema kala mingi te Yesu azako ya ndeko na yebaki babengi verse loko nini te na bakilo babengi chapitre loko nini te na zui moko na Nouveau Testament wana na zui Nouveau Testament moko na fungoli papa Matthieu 24 14 Hello Biboy Matthieu 24 14 Matthieu chapitre 24 verset 14 verset 14 Hello Bi sango malam papa Elobi. Tanga cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations alors viendra la fin amen papa Hello Bi sango malamu oyo na bokonzi na likolo ekote ya mamokili mobimba pwesunga bato lokola litato li simana ango suka eye alobi na suki wana te Jean Yoka sikona zo peso barme alobi toke na Marc 16 bana nzambe fungwa matoi koma kama kambo na zo komela yo forso yanga ihuta na makambo mibaloi mutaipsanga yango nzambe na Alexandre ali na bala koma yango Et dans le cas de Père Merboyok. Marc 16. 16. Marc chapitre 16, verset 15. 15 à 17. 16, verset 15 à 17. Voilà. Puis il leur dit allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas, sera condamné. Voici maintenant les miracles qui accompagneront. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Ceux qui auront cru. Voilà. En mon nom, ils chasseront le démon. Ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront de serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne leur feront point de mal. Ils imposeront le main aux malades et les malades seront guéris. Amen, papa Alain. Amen. Bar menanga na temple alors mito yangoan. Papa. Alobi kende mokili mubimba sakola sango malamu na mabota abi na mabota nyoso mundele nani na mabota nyoso lokola témoignage yango ko servir bango lokola témoignage pe suka ekoya alobi mesiko yoka bar mona zo peso siko bando tambula nango alobi tango zote ya sango malamu metala bilembo na bikamwe ko landa yo abi na kombo na nga Yesu okobondela bato na malali bato bali bakubika na kombo na Yesu Alobi bakopesa yo biloko amabe yo yebita bitobo maye ndenge mukile komi ho pata pastero ngai papa atoche ngana kufa te po nana nyongonote nani kamno pete po oya tinda kinga za plus que yo 1000 fois 100 fois 10000 fois amen alobi bakopesa breuvage mortel po yango nde komi poazo me nazo kama ce que yo passé ba cho kufi na yebite est ce que continue na kati na yo me ngai je vous dis sincèrement papa atoche yango konga na zate na kolia pelo bina tongo na lambuli muno komoni nga na temi na kotala yo ay ko sala ngelo kote amen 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 alobi sima na makambo eloko moko ko sala likambo yate muto amaladi bakoya na obonde ni abiki na kombo na ngai bien aimé tango esili na bandi kote ba jeune ka soyo Yesu alobi azako ya makolo eza na nzela ala kibiso papa ba vese na zoko ntiba matanga mbula ezo kwela nga na muto Le toke na chwap muzalo bité loko la bike la ki na komina ngalema akende ko banda ko pesa témoignage na ye na kisolokele wana pasteur za la ki soda muze moloti yenda ki pasteur muza pesa bestiso papa ezala ka likambo mukolo wana ozo na kisolokele ila ka dimanche bato baya ya mukete na yebi bato bazala ka wana
Leki nanga impongo love mama ya Sandra wana zaki nanu na zone wana si machimpumpu. Mm. Po ye azaki na orchestra na zosa cheke cheke love. Mm. Mama na bangwa zaki diagonese na parosa ki solokele. Mm. Wana mwana na ye oyo Sandra, Sandra pongo wana azaki nanu bebe ngala yebi. Mm. Azana kauka na yebi Sandra. Sandra apesho pembo tena mbali na yo. Mm. Impongo love azalaki, impompolewa azalaki. Kuyena muzika ya kitambo azalaki. Baye wana papa mokile bukani na ke batiela nga mesa na ke boete batiela nga mesa. Mm. Papa na bandi koloba makambo na mona ke ongala zo so lelo na bandi koloba na bandi koloba na plus de 2h30 tango na sili sika ka temwa pa na kisoko matanga e ba verse e bandi koya papa mukolo moko te avi na ngai ni tata na ngai ni mama na ni moka ibalika mazamba zate na bandi ko sa bone bandeko. Tango ekoi mabe nzamba yebi singa sika sikoyo na mukanda na Jean 14 alobi tika mitema na bino mitumbula na te. Mm. Bondi matata na ngai pe bondi mangai. Mm. Nzambe na ndako tata na ngai bivande libize ebele. Mm. Alobi sokeza la kitena kwa yebi sabino te. Mm. Me na kei kobongisa bino bisika. Mm. Pe na kozonga na yako kamata bino yango na zo tuna yonde ko telemi ale lozo landa ngai ko landa ngai kwa mutu a sekwite landa ngai kwa pasera zo te yo sikoyo nzela bomoyi. Est-ce que nakoya ko kamata bino bino wana yo pozana kati ndeko mulinga ngonga ngo ya ngoyo ngonga ngo ya ngoyo ngonga ngo ya ngoyo onga na zoloba ekosunga yo onga na zoloba ekopambola na ebike mususu azomo na bolema azomo na kwa babantito ngai ndeko na yo ngai mwana yo ngai nokwa bana na zoyebisa yo makambo na zoyebisa yo tikala koyeba mukilina makambo na yango olingo lingate ekoleka. Mm. Libanga moko ekotika likola muninga na ngo mususu ezate nyonso ekoleka. Kasi papa, mama, okozala wapi na mukolo wangu? Okozala wapi mukolo wango? Na yebi ndeko moko aso yemba nzembo moko alobi. Mukolo wana, mukolo wana ndeko okozala wapi? Mukolo asomo. Bible lobi mukolo ango okomona likolo échanger comme rouge. Yes. Abitango ngana koyanga mwana moto na koya lokola muyibi me. Mm. Boyanga bakomona mukolo ango. Mm. Mama yokana yebisa yo. Ozolia ozomelo zotambula eza malamu poto za na bomoyi. Ma prévi oyo eza na mboka moko tokokende. Mm. Me mboka wana poko ta papa na nga len ezali sekite ezali parangu bate. Mm. Okozala wapi? Nyonso zomono ezaka pota mutuza na bomoyi. Bible lobi toko kende maboko na makolo. Nzembo na nzambe zoyemba balanga nzembo. Biloko nyonso ekotikala na mokili. Kolo Yesu akumisama. Aleluya. Bambongo na yo ekotikala na mokili. Kolo Yesu akumisama. Aleluya. Mama na yebite, zali malamu po toza na upwe sunga, biso tango tona po. Nyo swane zaka tango na bomoi. Tango so lali, oche longana likolo, baka mati baga balati olikuwa roulage, na ba chosete, abu pia yayo ke nango yango wana. Mm. Konti bankeri, sangondamu. Mm. Mituka, sangondamu. Baveste, sangondamu. Mm. Parfois bana na yo boti, bako zwata ata songe ya veste na yo mokote. Po bako miko banga, balubi papa na biso akufi, tatale ka kuta mboka soko meki bakoloka yo musabi enoko soko meki biloko na oko kufa bana bapusa ni musika oyo taki na male na yo bango ba yo kubuka mali kubuka bakuta $2,000 $3,000 bana bakozo ata yango ata enkate siko bien aimé litomba biloko ngo wapi leta o me mangwe pa na nzambe po vrai langa kokona yango ngayo na vandao. Mm. Pona lo boyo kanga ezambongo. Mm. Ifofuta television ifofuta ba minute. Mais il y a un bon goût à la foutre la gagne, la chaîne n'est pas papa l'endele. Le papa c'est un hito qui a mis cognos, c'est pas un gars qui a bien papa l'endele. Un gars qui a bien pensé. Yes. Na lobaka bien ande ke na mema bana na nzambe o bazana boyinga to na boyebite na ramene ba ngwepa na Yesu Kristo. Mm. E koza la pa, mboka wala toke ndi papa tokozonga kate. Mm. Ngana yele lwa wana kozonga na pana ngai me mboka wana muta kozonga sute. Mm. Bible lo bito ke iko yembe na nzambe na biso. Na mboka na nzambe sika nzale za lakate, mawe za lakate, jalousie za lakate, kobo mame za lakate. Bilo kwa mukili. Tere ya malamu ndeko mulingam. Bandeko na wana poto. Bandeko na wana frigo mbimba.
bande de la République démocratique du Congo, ma belle et ma lame ou ya kokona, ils n'ont pas d'encolo yesu. Ma lobo na zoloba. Pourquoi pas au tindimbong ne pas papa aller? Pourquoi au tindimbong papa aller à copain sangai? Que na lingimbong wana akende la goma, akende la bunya, akende la bumbashi, akende pe goloba makambo, pour bande de la bisoupe, babika, to conseiller bato, bato koufa boutou la moui papa aller. Amen. Bana nanzam. Na bandi kote ya na kisolo kele pa na teya. Militonga na zolo ba, bandi mi ya ozone, bandi mi ya pompage, baza kolo ba ke, ah, omoni, kolo ba kolo benga jamuke. Bato kolo benga jamuke, po teme la kipe mense, bato benga jamuke. Papa, na zoe bisa yomo na nzambe, ministeri ya nzambe sikoye bandi. Bo nzambe siko batu, bato sikoyo, babandi kolo ba bo, babandi kolo ba, ah, oyo musakoli munene, oyo musakoli munene, pas ici deuxième prédication là na IPEN et papa to mayel hein papa to kenda l'époque ezaka na recteur ezaki papa lokwa recteur ya IPEN 1 ezaka na IPEN institut pédagogique mais c'est comme université pédagogique papa lokwa ezaki wana ba professeur kadiambie na ebité bambule lekim ko so papa kadiambie to bazau pa na ebité papa na komi na IPEN deva ba to bwanya na bandi prédication na bandi prédication to silis na bibo bino botuna nga mituna nyoso bolingi papa ba tuni question na répondre ba tuni yango na répondre so ba comprendre ah mais type o tato et puis na ina muke penza et sili na zongi ale toke sur na parole sa ma campagne na ma campagne ezalaki na pasteur Ndolo Temuna azalaka dieter na comptabilité na banque ba jagne sur banque centrale ba papa Ndolo Temuna bien Baibi yebe mwana nepe bayaka balefa mwana c'est plus de 5 à 11 ans soki wape papa nzambadi na bala baina chopa babondeli mwana wana bima comme déjà fille ya 16 ans papa Ndolo Temuna ka direte na comptabilité na tei na ma campagne na place commerciale papa ti lelo tozoka na musana nzambe voilà qui passer na ngesi ke uti na ke na université théologie te na zana tata mulimo taya ki jabongo la motema Yesu azaku ya Yesu ye moko azuna nunga ya lekisinga parcours. Bien aimé makambonga na sala kisoki na bomoto nde oyebi penga ite nde pe sango ndambu oyebi penga ite. Mais zala kiteke nga na sala yango atal bebi simbeko na kufa te il fallait dans la bomoyi po nguya na nzambe s'éclater à travers ngande la vandi boy. Po Yesu alobi e bandeli na ye liboso na ye to sima na ye nzambe muswaza lite pa kozala kate. Yangwana bana na nzambe tangu malamu ya yoko ndima Yesu yangoyo tangu malamu soko lingimboka na nzambe lola tangu yango yango kaka na malobo na zoloba ondimi Yesu oyambie bakoti sio balaliso na mai oseku na Yesu okufi na Yesu sikoyo nde ozu marja lo bana nzambe vandika na da bible zoloba lo bien si tu habites en moi et ma parole habite en vous croyez que tout ce que vous allez demander tout à mon nom, tout zéra. Croyez que vous l'aurez déjà réussi. Ndima est aussi aux yeux yango. Papa, elle ndima est aussi aux yeux yango. Na kombo na Yesu. Amen. Na kombo ya jante, na kombo papa, elle ndé l'été, na kombo ya nani, ya Yesu mokonzi. Ndo moni zembo lobi, ndima Yesu, ndima kaka, soko ndimi, nyoso ya yope, ekobonga. Bien aimé 2021. To vandin to malobi te. Lokoloko imosakoli munene boye okotambula patu okoza likombete okoza sebaterte Moze ye moko apesi ordre papa le na tikala komon eglise ya bolingo lokwa nzambe malamu te Muza la pesi ordre abiluka mwasi nzambe na likolo na bolingo na ye apesi nga oyo onga oyo aleka mukili mubimba mama na ngai Pascaline ona opesa mbote le roi Le 5 décembre 82, Nzamba Pessinga est au Téléma Liboso, na Chouapa 79, Liboso Antoma et Dinabal. Tout ça, c'est un couple, mais ça. Ngaïna Maman Pascaline, wesh. Papa Ngoma, Moubali à Mikobe. Maman Mikobe Victorine, à Tika Bisso. Nande Gomoka Massina Zone, na Moassinaï. Bisso Misat. Likole Fungwa Mela Bisso bien-aimé. Thomas, il dit à Bala Alexandre, il y a un mot qu'on a à Bala. Mais il y a un mot qu'on a à Bala.
Et ça m'a balé à Wenzé Wenzé Toro Mona Lelote. Na 82. Ti Lelo. Mouza Lobi Boy. Alobi Nzambe. Ope singa y fungola yako fungola. Yako kanga. Ope singa pouvoir yako kanga. Libala oy. Mais, fungola yako fungola. Eza na yoyo moko. Oya ko kabola o nganzambe na kangi ala kela mama bebo moyina ye mupimba bana boko vanda esika moko TV na bino mupimba moto ko kabola binote eza la passe eza la bisengo eza la minyoko bokanga mana nzambe tikino mukolo Yesu akoya papa 82 ti lelo oto bandiko landeli 39 mane na mama pana na ngai yango yondeko ndeko mama ndeko papa ba mariage ezo sala malelo musuba kangi lelo lendi vendredi ekufi musuba kangi vendredi mardi ekufi si ko malobo batuna kabato ke ndeko ndeko mama tala ye bien papa veste a def yese mugo ko paso ko mina ko na pantala ko paso ko ko sipote na ko sipote bobala ni pona mko bali libela na libela Yo yo so sala divorce. Oko saki nzambe to oko saki ndebato to miko saki yo moko. Eh bokeba. Tangu bakanga mariage. A part ba pasteur bando ki bazala ka pewa. Batu mabepe bazala ka wa. Ler yo lobi di kambo sali yango te. Tikala ko ebake vino mu bimba oko tambula de malédiction en malédiction. Soki yo mwasi muto profra ili kambo po boka bwana. Tikala ko yeba ke vina yo opakola bo tutu oyo jamais kolongo wa mukomo na vina yo soko pe mobile ndenge moko yangwana na za ko supplier yo mwana nzambe on se marie pour les pires pour les meilleurs et pour les pires c'est à dire to balani na sens ya bolamu pe to balani na sens pe ya mabe donc photo se supporter le longa yi na pamboli nzambe ya idina bala Alexandre na mama bana na ngai o to mona yo yebite papale Na zola mukana butu. Kurage na geko sala petit besoin. Na lambo ko lia manga na yanzete ya mibesu ya mike mike liko lanzala. Na tiki mama bana na mbetu. Nga mama na kesu sulaje ya bi promete. Na bimi lokwa manzita manga ya na zo simba simba na panas. Ba mango ba benga ya mikuku ya mike ya ve. Na le na le na le. Deze ya troze na yiko mela mai. Po estoma mwaya ko sipote date. So ginga mubale sa inga. Bumu mwase sa kusende ini. Omuna tongo etana muni mwana bato bandiko lenga. Elo ko zate papa. Et le gozate, liba lozo monoi. Eza et loko ya malamu, me eza na banzoube, bele so otambuli biente. Ma koleko, nyata banzoube, pe vimbi, bebi so pe so passe. Oma mama tune, ozongi papa nga la zongi. Siko na tongo soke etani. Soke na bimi, na keko luka luka, na zuiten. Soke amoni nga musika, maboko na otambula yebo, eloko te. Ako nanda ko banda kolela. Mwana mwasa kolela, do abibuale nange, yendo. Ah papa, bana na nzambe. Kosakana te mama kosakati yangona yangona respecta mama bana nga makasi makasi le nzamba pesi na bi mama komo na pasite oyo nyoso mona mama bilambe sili papa le bilambe sili ba costume et sili bandu ezuluki tema kosukoleleke yo somo costume mutanyi kana ba lokola el pantalon ya jean poza kaka wana na ba chemise wale zate mama liputa wana mona tokomi na butu Wana ba matele za laki ba izotisha matiti matiti na kati ya lamba moko boye pre batongi. Mnaishi mama lipu taka moko ala taka na moyi ama pe tozo kende atani na mbeto lale na tonga longoli. Un jour bana na nzambe ba bengi singa na kende ko teya neglise moko za laki na ma campagne. E papa pandol. Pantalon moko papa le. Na butu mama ye bagije. So to na ye na ngona lati ka moko na butu ale mona longoli. Après singa lipu ta moko na lati. Wana ko bima susute. Hanyi ki pantalon. Le razo yika pantalon lobi dimanche hanyi ka samedi na butu. Pa natala jenu nyo swimbale. E pasuki nyo swimbale. Na ma kampane eze sika ba konzi nyo swande na ndeke bayako tala. Papa, e pasuki. Papa ale. Ma kambo na mwena vinza mbabi zasi wena tala so force na yo. Pantalon pasuki. Mama yi senga papa papa. Po madame ya zana bitabu yaga ya jan. Tala. Le razo bitala. Papa na zo pantalon wana moko ka ya vert aina chemise moko ya carré carré ya manche longue. Na zo pantalon ngana liputa mwasi na loketo. Na chambre na tombole yango. Na lobi nzambe na likolo. Esika na ko kendeze sika lokumu.
pantalon yango etoboki nazana mususu te nakende kote ya to nakende te mengai kaka ndenge zabo ina kuluka solution nango ndenge nakulukela me sango nanga fona kende yonde soki son yayo soki bisengo yayo papa pantalon kasaki ya vert na ikuzo singa pembe na vandu pa na bungisa kapa bachango sikoyo kaka nakiti pantalon na tongo kota luke to aweza ka kilo na ba doublir e ka ukite kote ya sikuna e bonga mina vert blanc na lata kwa papa pe na dako tambra na koral mubim dirijan na ngai pasteur Thierry na peso mbote mink azali lelo za pasteur munene na eglise a full gospel les ana se wana kuna nas pasteur munene pasteur Thierry na ria malweka eglise moko ezaka wana pasteur Thierry dirijan na ngai ko sako yemba yo wana machende tozui koral plus de 60 personnes tomate na bango ne pa ma campagne papa pantalon batonga zo mona pe vert blanc ko batelinga mesa pona ki mukemingi na mate eh prédication papa les prédication maman moko azalaki wana azalaki mwasi azalaki ko sala na ambassade des États-Unis bazali ba code diplomatique azalaki noire américaine papa kaka ndenga azalaki wana ye ayambinga boye alongola chenette na médaille ya maman wana kaisa azalaki na attaché ambassade ya États-Unis alongola alati singa na kingo azui montre moko Diane na iba ka montre Diane alongoli alati singai papa nga na zote ya boya bakolela bobako ya bako ya musu azoya atelemi muna azongi muna kana envelope akutsinga bona mwa chemise na vera raka ya mokwa papa na teya nde na mona kinzambe azo sabiso bike soki nga na tindi yo kozwa ni kuveti ni sake ni eloko kende maboko mi balepo nga inyoso eza kune pana yo soke papa le na sisi prédication ona mona ya kukamu batuni mbo bandeko pasteur ayaki na mutuka toko zongse na helicopter terme balo baki pasteur ndolo ay mama moko pasa suli puta bazuli puta bachao pasteur yaka yo moko telemao chanzem baimbi nze moko pesa makabo na nzambe bayembi mutu atako tinda nzembo na utaki sulokele pasteur kazaji muzeka zaji aza pasteur na kimbwala na chikapa de kuna azali nzembo papa na mona ba envelope kwei e kwei bilamba ba pièce e kwei basisi bashuka bakanga ngo boy pasteur ken mapa na ke kufungula batangi mbongo muso ba shake mbala ali bosole ba kendeba kenda mbongo na banke na ba shake mbala ali bosole vina ngai na zoe batela ndo zwela ngo apa ah moto na nzamba bien aimé voilà tant dengem la bandio kende sole makamu na nzamba muza yeko pesa o dabi bon Jean okutambla ba province okutambla province alobina katanga eza ilunga kabulo mtu azakuna na mbushimai moze mulamba na kananga moze lumbala na ozair moze mwambalo na ba kongo chima nani lui katumba zali oye kozwa na province orientale tanga ba passer msu bosena na bakombo leloyo alobi ozotambla papa elo wabe kombo avion na kota te na zakuma na avion leto kibana mikeme na kota eloko wana papa na sala effort moko te na yebese utaka te ozo kota na tamboli kosakola sango malamu na sakoli pe Kinshasa oyo papa mutu akosote na tamboli ba paroisse na biso donc na bandi ozone yolo bepa ba machilanda na kelemba epa ya ba munani papa mwanza na lemba temisu na kedefo wana ngando azali na mwanza bazali tozoimba bango zoimba na changu biso na lukunga papa na ngai ya ministère amen mutombo kalombo na peso mbote apotre na peso mbote wana za na funa korali funa ya beza laki mama chilanda tika biso papa lelo mboko oyo mokili ezo sakola mana Kinshasa ba sakola ya mine oto ba baba benga msakola mine ba tutu ba bona fe pa konza malama amu mutu akontredi ngai ba tumba shaumba ba myanda ba del ba chibambe chibambe azali azali awa na manga awa kelke para wana Aisha bale la kabibembe ekole na ina eglise ya munene papa chibambe wana msomo to uti kuna muze ndo moni lelo na teleme un jour na kesi koyo esika na kenda ko mali kamba okamwa na kasongolundi bana na nzambe soko tinda metinda ya nzambe ko bange loko moko te po azana yo elongo soki nzamba azana o papa ale ata mili ndoki ya se ya moyo bayeli bakomona ka yote pe bakosala ko eloko moko te
nakena kasongolunda batela ngai tous les églises yaki na terrain moko boya l'état babi dimanche toko yamba pasteur moko mwana mukazu azuta Kinshasa église moko kota te biso na terrain kuna papa ye na kasongolunda je dis na longo papa ka sona kasongolunda papa le na teye sili Et s'il. Il y a bataba bayeko pesa, il y a bambongo bayeko pesa pour passer alia azala malamu na kasongolunda. Papa, naye na vandi boye. Na longo biso bilamba la jiter na ta terling. Bayembi moko ya ba ya mibali baye wana bay bon. Pasteur azaki so esili mo bayeko ko solisanga pa mupayat. Na tala likolo yindi mu papa le. Likolo yindi. Naye mba moko espere bisinga bi yebisa bayembi oyo. Bazonga mutangu te pala bosu gimbule sili bongo baya papa na bibayembi bon na ina pe mama muke hein bokende so gimbule bete sili bongo boya to na so ko binyor sama kolo passe pala papa bana na bakei papa le banda ba botangai na tala boye mwana ya mbwa balati si chemisette ya rouge na kale somo ba tongele ya rouge na singa rouge bona mutu azo ya veringai wana likolo e yindo ndirembule linge banda na benga ni bana bato espere bisinga bi omwele kwezo ya ezakake na telemi na jui mwana mbwa wana na kumbe na likolo ya droite na kumbe boy neti joueur ko na kumbe boy na kumbe te tumba bali na likolo boy na balancer na bete contre mi chapeau e singana ya rouge kwe na kaleso kwe ko chemisette moye bi mama boke bloqué ango a bandi ko le la ke papa 3 minutes après papa le Kake beti nzete yaki liboswane andiko pela moto ndako nyoso etondi milinga bato abi mwana bato akufi ngana bibi na temi na fenetre na bi seigneur merci obundele nga bitumba po bayeba ke ozana nga elongo siko papa bato baya ebele ndenge na mwana ba mindele baya ebele sola mwi bato mwindu baya bandi babi muto bato akufi bato baye penza vice gouverneur aller wana ye aye wana na chef ya territoire baye babi oh pasteur pasteur la termine la fenêtre pasteur osa bien gabi naza bien so bazo tala il est mauvais c'est il est ni papa na ka ka ke beti ya da zota ndenge zeta bien oh so na zo comprendre sans ba tourner la ngaité papa natala na pokwa pauvre mama Yvonne azaka mwasi so ya administrateur du territoire ya titulaire Après, je suis venu à la bandale. Je suis pasteur Jean-Jean. Je suis venu à la bandale. Je suis venu à la bandale. Je suis venu à la papa, awa, je suis venu à la bandale. Et surtout, mon père. Papa, tu es vraiment aux awap. Tu es venu à la bandale. Tu es venu à la bandale. Papa, mais tu es venu à la combo de Yesu. Nzambe wana nga na tiki tatana nga na mama na ngai na yeko kota babwa to eloko na kota kutu tena yebite liko na kombo na ye yo na kisu na muke oya bo mangai majiku ku te bominga te yondo bo mangai wapi o papa zela ko mona ko mona kala papa tusu tuka patamo kwa lati babilo kwa bunganga wana na bangonga ngelengelengelengele na saki na bo moto papa na kasongolunda papa le saki wane zane ke komo kwezo loba ai papa Pasteur, na yeko tika kisi na ngai pa na yo, pona ngai ngai pe na sala nzambe. Ngabi. Abeso koko ka ngabi. Papa na koko ka na komo na Yesu yaka na ngo. Changu awo. Changu awo. Na kasongolunda. Bana na nzambe ko sakana te. Yangwana omona ka ngai papa lika mona nzambe na masumu aza vrai ne mina ngai. Na linga ka ku tute. Na linga ka ku tute papa ti ngai ya solo na sona la muki papa na kontrola ka bomo na ngai. Na linga di mwe na sala lika mbo mutalo bana nzamba pambula yo. Kena c'est logo epesa mutu passe. Papa tata na yene keko e ba demonstration eza ko bina kana kati ya saki ngabi okosi. Zero mande na utumbo moto. Ngai papa me opesi nda bo lati na nzoto. Abandi ko longola ba bracelet ya bibenda la longoli nyoso. Ngai papa zela nana bilambao. Bilambao bakabela ngai leki ngai minene ya ngoyo. Abite nazo kana nda na ngende ko lata ngamona yana mususu. Papa tata na yana 3 saki. Na kasongolunda mwana nekutu ya mobali mwana nekutu ya mobali ndeko blot apesa ngai kombo na kasongolunda jambo anda kasongo anda kasongolunda pa tu na leke ba boti ba dopesa na kombo na zubi ke kombo badia kire boya boya bonke la petrol ay papa
biloko yo na ah papa tika na yo masolowana tika na yo yezeza iloko pamba izanzete ye papa nanda zokota na kati ya soka azaka kana kati akukufa bonde azokufa to baluki na simanda ku papa ale bible be a pesi biso pouvoir eza na Luke 10:19 eza wana na bible Luke 10:19 alobi na pesi bi abitala na pesi bi no pouvoir ya kotambola likolo ba nyoka pe ba nkoto. Il y a un peu de bango. Luc 10, 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur le serpent et les scorpions. Oui. Et sur toute la puissance de l'ennemi. Amen. Et rien ne pourra vous. Et là, comment on peut parler de nous? Nous avons un peu de pétrole. Et peli moto to beto ba bombe ngabi kaka ndenge bo beti wana bo kende soki bo amibali bo ya veringai ba mindele kutu ba kokinga ite bo mwende bino ba tumwini bo kokala bino ngaite papa ezo beta tu lere sili na zwi mai na bi omunda subili mai nguya na ope sili papa wana lobi na batiza ya azakuna ana ba zolanda soka landa azolanda ngai mwana e blota pesa nga kombo ya mwana bana na nzambe. Elonga ezana nzela musuteka suna makila Yesu te. Alobi malamu abina pesi bino nguya. Papa ba pesi yo nguya otambala ikona nyoka, ikona scorpion, o do pouvoir nyoso da biloko mike mike yo zali kona yango. Pouvoir moko superieur onga na vaina ngwa papa ale. Papa nzamba za nzambe. Na yeko zonga ti lelo moto zo kende. Na za ko kende pasi parla. Bana na nzamba. Na Yesu elongo nyoso ekobonga. Muta ko sote. Vanité de vanité, tout est vanité, papa. Salomon, l'homme le plus riche de la planète. Azaki tata mayele ndeko wana. Lera moni akoli. Azaki na mbongo oyo zana ngote. Me tata wana mkola inga kufa. Abengi mwana ya mubali, Roboam. Abi yaka mwana nanga yaka toyo kalikambo yibiso yosu yibale longo. Alobi na koli na komiko kende, nzela moto yosofua kende. Nini nga tata nuna salite, yoka toli ya Salomon, papa. Yonde konangai, onzamba pamboli yoka toli. Misolo wana oza nango, yaka nango veri Yesu. Yesa musana nzambe. Salomo ebisi Roboam. Alobi nazwi basi sorte nyosu. Ya ndundu, ya mindele, ya poto, ya kongo, ya sangamamba, ya mbudi, ya lutendele, nazwi bangu nyosu, forme nyosu. Ne eloko moko te. Alobi bakontu bankere, nazwi bakutu montana nango te, Salomo, Roboam. Bilamba ko tolo bate d'ailleurs domestique na ngai na tongele nda ko za ko ya rene ya seba oyo ngana ko pesa yo oya motuya o ba ko botolote na pesa Yesu. Amen. Alleluia. Alobi banga nzambe po sokoza na Yesu ataba noko ba iba botoli ya ko multiplier ataba zumitu ako pesa mitu dini faso u dini not. Amen. Na ko peso biloko yole ba ya babangi sio ko pesa ba mpoko banga liwa. Me tikala ko ba mwana ngai na sena moyo oyo banga kaka nzambe. Po muto banga ka nzambe azanga liloko te Bible le bida ye. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Amen. Bo soki yo mwana nzambe ko miko zanga video zo tambla mabende ngi nzambe zo lingate. Amen. Bana na nzambe. Na yebite. Ngande ko na bino. Boyoki esika to uti na maji. Ti esika nzambe ko misingai. Mais mukolo ya lelo na dédié yango ke papa alendele ye moko po papa ya chelinga ba moyen na ye a disposé ta na ye na ba journaliste na ba cameraman na ye bana na nzambe sikoyo mbale koya ezande papa ale bana na nzambe batinda so ba moyen a travers yo pote cheno ye matemata na yaka kote ya mukona mukolo. Amen. Bandeko po bo bungi sangai te hein bozo pe papa ale bo memel kwa bo memingai. Bo foute la kanga mbongo le papa pa oyo bo s'abonner belé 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 comme ça yako ben nga papa yako te yakana yo déjà bana nzambe basi ba foute lio déjà chaîne oyo oyo ngana ko beza bonus na ye selo bolingo na ye. Amen. Tango ya disposant oyo moko kadonga na pesa 2021 ndengo linginga foute la nga bomengo bana bana poto ba papa na ngai ba mama na ngai o bolingi ngai bolinga pende ko nanga yo po yenda valoriser nga yenda salike na ko matina suki sa témoignage ndenge na suki sa ngo boyi e suki te me mate ya pe ezali to ya na troisième partie to ko ya na troisième partie bien aimé bien aimé na kanisi papa nanga ya le po nanga ile lo en tout cas na suki wana ya ya na yebite. Amen. Na yebite
te eza olobi malamu papa nanga. Merci beaucoup. Toza béni. Alors c'est tout ça là eza parce que ba nanza me pe ba bénéficier na lipamboli oyo pona le loto comme vraiment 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 na souka. Na base te kokuta na pona troisième partie mikolo koya bande ko tout bozana besoin pour soutenir biso bo hésiter te lokola papa oti koloba ah tout à l'heure. Nous avons besoin il y a soutien à Bino. Chaîne où ils en a besoin, il y a la caméra, ils en a besoin, il y a le micro, ils en a besoin, il y a matériel et belé, ordinateur pour nous permettre comme ça là ils à la malam. Tout le monde qui dans le jour à venir, tous en a besoin, il y a 2, 3, 4 personnes. Au bas qui coûte un abus, tout ça matériel pour la direct. Pour tout ça la matériel pour la direct. Bah pas tant Azali Koya Awa, Azali Awa. Bah prédication nous sous temps au moment que vous appelez un témoignage, vous en avez besoin, vous tournez vos questions, vous mettez tout dans votre unité. Mais ceux qui sont passés en direct, le téléphone peut ouvert, vous en avez facilité à vous tourner avec papa. Papa, vous avez dit que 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 vous avez dit à travers chaîne Abino Nouvelle Tendance Télévision. Toute chose qui commence bien doit nécessairement finir bien. De ce que vous avez dit pour la deuxième partie, de ce que vous avez dit pour la troisième partie, dans le jour où vous avez dit que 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 vous avez dit. Vous allez ébeller à vous abonner sur votre chaîne Nouvelle Tendance Télévision. Yo aux huit témoignages, yo zoape qu'on partage en avant des commissions, soit enfin que message Seigneur Jésus Christ écoute, écoute enfin tout dépeuple quand il y a diable pour tout peuple quand il y a Jésus Christ de Nazareth. Merci. Amen. Beaucoup na binoyo surtout pour Talibiso. Faites plus de commentaires positifs, beaucoup plus de likes. Vous partagez et vous soumettez vos suggestions, remarques à travers le numéro qui est affiché au bas de vos petits écrans. Tokutani très très prochainement. Merci à Gédéon, merci à Jordan, merci à Jonan Zouzi, merci à Bandegotou Oyo, vous en avez sur Elongo, maman Elena Monzila, merci à yo, maman Marie M5, merci à yo, Chouchou Natati, la véritablement femme d'affaires, merci à yo, Yadjani Sita, merci à yo, merci à Bino Yon surtout. En tout cas, Tokutani très très prochainement, maman Brigitte Malele, merci Pena, maman Nzambe Apambola. Bino Tokutani prochainement, au revoir, bye bye. Merci, merci. Ouais. Événement, le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France, partez la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de double mixte à Lyon. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel.